nde yango siko tozomona pe hypocrisie eza makasi na union sacrée. Ba président ya ba parti politique membre ya union sacrée tolingi to banda koyoka bino bo banda ko se prononcer parce que ezali sous secrétaire mokonzi ya mboka asi apesaki ya ye message na ya ye souhait pona ye azali na conviction que constitution ezala soit révisée soit changée par rapport ya contexte actuel. Wana mokonzi ya mboka alobelaki yango na Kisangani. Lokola mokonzi ya mboka alobaki yango na Kisangani, bino bolobi bozali ba membre ya union sacrée, bozali ko soutenir ye, bozali sima na ye. Boni ebele ya bino tomoni bovandi kimia mututa za ko kosola pona likambo ngo. Bino bozoloba te, c'est vrai, parti politique ya mokonzi ya mboka IDPS se bandaki nango. Yango donné ya liboso. Déjà kuna babandi kolobela likambo ngo. Mais au biso toza nango besoin, au toza nango mutuya ezali bopesa biso position. Mbote cher internaute, mbote ba congolais, mbote bande kona ngai nayebi ke bozali déjà belé batu balinga bande kona bango pe balinga ekolo na bango nayebi ke bozali baike kambia me ba msusu basi ba kosama trop na ba paya ba melisa bango soki biloko nini bakoma koina mboka na bango pe ba koina bande kona bango kapa ya za déjà po mtasali ke bozo biso na bande kona bilo ke sombe pe déjà toujours na bonga na ba petit na ngai rifin petit na ngai rabi plutôt et puis Eli ba zanga raté bango ba raté la garde équipe ya tindika tout ça toujours on pas tindika marambo. Merci na ba commentaire ya ba congolais oyo vraiment na ba vidéo na biso les gars c'est un plaisir à resakanaté IDPS bomoko IDPS la grande famille IDPS pour na ngai na lobaka ngo na bato ba ebaraté na lobako pe na vérité IDPS ezalaka likolo ya union sacrée ezalaka likolo opposition ezalaka likolo pouvoir ezalaka état d'esprit parce que IDPS ezalaka différent na ba parti politique nyonso ezalaka na Congo po yango tango basalaki yango à un moment donné c'est comme toute la population ya Congo et adhéré na IDPS et surtout que d'accord prôner changement et pour la bango alternative monsieur Zagité en dehors ya après Mobutu il y avait que l'UDPS qui pouvait sauver le pays et le peuple congolais dès l'époque. Donc il y a un marambo parmi autres la merci na maman Yohan et depuis Bruxelles notre consultant merci na Venara Tumbakolecha. Il y a maman Laurence, Kiki Kesson, il y a maman Viviane BBC, vrai il y a IDPS, il y a Mokele Mobi Bato, Pesibino Botoni, no Botoni, Toni Bino Makasi. Likambo, il y a révision constitutionnelle, Bissona ba opposa, Tokoyo Kanate, Balobaki, Bako mobiliser, Bato, Bako Bimisa, Bato la Balabala, Bato Bako Toni, Wana Mutali Boso, Ado Dombasi, Martin Fallou, Gangi, Moïse Katoubi, na Kuzu, Balobi, Makelele et belé. Bakanisaki, Bango Bazara Suna Peuple, Moko Akosama, Gana Barate, Délice, c'est ça, on a baraté. À ça, la confusion, à temps, Wazagi rebelle, à confondre, on a qui l'élo, Benengene, n'a baraté, au juste problème à Délice, c'est ça que il a osé défier l'ordre public, à Bimina Batumoro, 12 personnes, oh, Baboyi, va toucher Constitution, Baboyi, boy. Et pourtant, il y a une classe à temps, il paraît qu'à la Géry, c'est la loi en tant que député. Mais, chose étonnante, Délice et Sanga a émis que la Constitution, ils ont permis de réviser. D'ailleurs, la Constitution déjà révisée. La Constitution, ils ont déjà révisé par Joseph Kabila. Mais, il y a évité Délice et Sanga, la Moukara Boye. Alors, Bayepe dans la police m'a interpellé, Azako résister, Azako boudé, Akobo et alors, Bamo Bendaki, Bamo Tokaki, Bakendaki Naye. Alors, Naye n'a évité président Félix, en tout cas, ça tellement monté, monté, malamo. Au Babyloro et les Karana, Batoussou de Marambo Balobara. Ce qui est période de régime, Moussou, n'a évité à un moment, Fiotolamara, de Meyaza Benamouné, mais Koya, surtout année 2025. Bato belenga na kopesa conseil bateli mwambanga avant oya na ngoko ba bilobela to bifinga to biloba parce que bakokanga yo bato bakosala te erio ko se retrouver na place moko boyo bato bakosala te. Pour votre information bato mingi balanda te makambo ba infraction ezali bikolo yo sozo ça ba makele le ra bisalela bakokanga yo za infraction au trouble de public za infraction donc ça
baokangela basi oyo biloba loba pe na réseaux sociaux ofinga bato qualifier bato soki ndenge nini baokangela biloko wana nyonso parce que nini ya cyber ese ebimi oyo baokangela alors tomibatela tomiyeba toyebaka ntango na obima boye makambo ntango koyelanga nga na kosuka mpo lelo mutu moko azalaki mimona lokola soki apostule na présidence ya république akomaki komimona lokola aza leader asasali kombo même na histoire politique ya Congo à la personne à Seth Kikuni lelo asuka wapi nani nango alobelaka so Seth Kikuni na opposant nini nango akepaka lisusu surtout que ya bato ozalaki na ye ata na population moko ya malonga te akoma kocoupir na makala sa mutu mpo na nini akendaki koprovoke tribalisme créer ba haine tribal na bakatanga koloba biloba lobe kaka mpo na nini azaka saki mtoko Moïse Katumbi akoprotéger Moïse Katumbi asundola Mike Mukeba ina prison na yaki pareil liwa Mike Mukeba azokufa ezaki liwa ya bato ensemble bon yo ya koloba lelo siko yo moko pe wana au civil bango ba occuper ote bango problème na bango ezalaka positionnement ya ba vie politique na bango na ba vie ya ba faire na bango ne problème monene bango bazalaka nango ba misusu to ebita alors été ya pe ba opposant mususu surtout population la plupart à ça étudier bino à ça comprendre bino ayebi ke bino makambo bolukaka ezaka nango na intérêt na été mingi bolukaka ba intérêt na bino alors ezate ke soko le otondi ono bobimisa bato na balabala population basi balobi mikolo yo makambo balabala bongo te ero benga biso d'abord yo moko na mwasi na ona bana na obana première ligne après biso pe toye monsieur zaka ya robenga ka biso basi na bino na bana no bango na poto wana biso tokoya te wana makambo population lobi na yebisa bino ke ata bobenge makambo constitution ye moko population dit que constitution wana yango moko eza kopesa ndingisa ke bakoki ko réviser yango et ya biso kutu ya munene plus grave te lobi bakoki ko changer yango na moni batu mingi na ba commentaire ba vidéo musu na salaki ba musu ba bisika balobi mais Saint Thomas constitution wana evanda bongo président Félix assis sa mandat na eti 2028 assis sa mandat na eti 2028 que soit silisi yangonde président royana nde biso moto kotala soki to ko changer constitution to soki to ko réviser ngo bongo to sala obi ke bido ba congolais mususu ngana kama ba courage donc constitution ndenge sa boye mutu lokola Félix Tshisekedi ana nguya te ana qualité te akoki ko mais c'est le seul président qui a meilleur élu dans le président tout aux autres à RDC 73%. Il y a quand même l'angouya, il y a beaucoup de peuple, il y a un moment constitué, il y a un peu ça est pouvoir n'angouya, il y a un battre les angopé, il y a ceux qui ont changé à quoi peut changer ango. Mais il y a beaucoup de gens la monnaie a besoin même pas constituer changer parce que donc ils vont se battre bio, ceux qui vont mettre ma constitution est-ce que tu sais que dans Rosanakak est-ce que tu sais que dans ça un avantage na yo nde yango siko tozomona pe hypocrisie eza makasi na union sacrée ba président ya ba parti politique membre ya union sacrée tolingi to banda koyoka bino bo banda ko se prononcer parce que ezali sous secrété mokonzi mboka asi apesaki ya ye message na ya ye souhait pona ye azali na conviction que constitution ezala soit révisée soit changée par rapport à contexte actuel wana mokonzi mboka alobelaki yango na Kisangani donc on a mokonzi mboka alobaki yango na Kisangani bino bolobi bozali ba membre ya union sacrée bozali ko soutenir ye bozali simana ye boni ebele ya bino tomoni bovandi kimia mututa aza ko kosola pona likambo bino bozolo bate c'est vrai parti politique à mokonzi mboka IDPS c'est bandaki nango yango donné ya liboso déjà kuna babandi ko lobela likambo yango mais o biso tozana ngo besoin o to na ngo mutuya ezali bopesa biso position na bino na deux propositions bino bozala ngambu nini bozali na ngambu ya révision constitutionnelle to bozali na ngambu ya changement ya constitution wana ezali place débat ezali makasi o tolingi komona te hypocrisie na bino batu ya union sacrée parce que oyo ngala yebi o na komona mikolo koya ba parti mususu ya opposition bango ba kwa adhérer pendant makasi na lombangu penza na vision ya changement total ya constitution o ngala komona neti na mikolo koya
parce que misusu mpe bakolinga voir même banome bango na commission wana kotravailler sur la détermination ya soit to réviser constitution soit to changer yango ndenge nakomituna parce que ta nakoloba boye quelque bamembre ya présidium ya union sacrée na baparti oyo ezali bamembre ya baplateforme na bino boza kote ya bango makambo mabe boza koyebisa bango makambo ya mabe contre mokonzi ya mboka mpe contre proposition na ye bokolobake biso tolingi ata ni révision te ni changement te tosi tozwi bainfo na bino mais soki bokomibomba bokosala hypocrisie bokosala complaisance boyebake mikolo ekoya bokozala dévoilé masque ekotombe parce que oyo ezali mboka oyo balakela oyo ezali mboka oyo Lumumba alobaki boye histoire ya Congo ekokomama na Congo mpe pa bacongolais donc biso constitution na biso moko bacongolais mutu tokosala yango mpe tokokoma yango voilà pourquoi bato bakozala na commission wana na kosenga na mokonzi ya mboka anome obele bacongolais toboyi bapaya bakota na kati ya makambo na biso wana parce que soki biso moko bacongolais tovandeli likambo na biso lokola toyebani baréalité toyebani makambo na biso mpe na contexte oyo tozali je pense que makambo ya malamu ekobima kuna déjà ngai à l'avance parce que ngai na ngai Saint Thomas naloba makambo oyo nasi namoni déjà batransmettre déjà epai ya prophète Moïse Nyengele na molimo ngai nalobi nazali pour changement total ya constitution nakolinga bacongolais ebele badere nde na proposition wana ya changement total ya constitution mobimba biso totelemeli révision ya constitution biso totelemeli mpe idée ya kotika yango bongo basimba te biso toboyi ndenge wana biso toza koexhorte bato tokoyebisa bato tokolinga bacongolais ebele baya tochange bor oyo tochange yango mpo na nini parce que ezalaka ya biso te na koexplika ngo na monoko nini po bocomprendre ke ezalaki eloko basalaki yango mpona bato bazalaki na besoin ya bapouvoir na bango ebelebele bango bazalaki na bitumba bazalaki barebele babundi bitumba na bango bamoni ke moya kozwa na bamboka ezalaki te basukaki ntango balobi basangana esika moko na formule na bango ya 1+4 ndenge bazalaki kosalela yango nde basali complot contre population constitution oyo bamisaleli biloko mingi bamipesipesaki baavantage oyo lelo bango nyonso bazali mpenza su kobénéficie te du yango okoka bakotia makelele oyo basimba te ezalaka boye mpo bango permetaka bango basalaka barébellion bayaka kozonga na ndenge ya barébellion kaka na mboka biso mpe tolobi il faut tolongola constitution oyo mpona kosilisa ngala nyonso ya makambo ya barébellion et surtout barébellion ya ndenge nini rébellion kosangana na bapaya mpona koya kodestabilize mboka na biso bacongolais monene ya mboka na biso na kita oyo biso toza nango tokomi koaspire mpena na kimia na développement nde eloko esengi biso tolanda na minute oyo parce que ça fait plus de 30 ans toujours kolobela makambo ya bitumba makambo ya badéplacement makambo ya baréfugié en tout cas mboka na biso ebebi échanger configuration yango ebebisi mentalité soki otali population congolaise surtout bakino en particulier otali bango ndenge baza kofonctionne surtout soki obimi na banzela otali fonctionnement kaka ya bato otali olobi te bato ata tochange 50 président bango bakochange te ezosenga tosala bango mise à jour alors seule façon kosala la population congolaise et surtout kino en particulier mise à jour ezali kaka kochange mobekoli kondi to kochange constitution ndeko moko alobaki na nga ke Saint Thomas so bakochange constitution mais essentielle na 2028 basa l'élection président Félix alongwa oui mais soki tochange constitution makambo ya président Félix alongwa so na 2028 ekozala te tokodépendre siko na mikano to mibeko oyo kobima na constitution ya sika yango nde bato nyonso bakolanda loba atake te président Félix nga nalingi soki constitution change ye azala système ye aconduire transition oyo ekosala élection eke président mosusu abima wana tokokoyokana donc tozalaka fra na bapropos na biso mpe na makambo tokolobela no nga nalobaka mpona koyebisa bino vérité namonaka ke fonaka nayebisa bino vérité mpo epa na ngai vérité eza lokola mai babombelaka yango takala te tokomisaka ignorance na biso réseau te tozala ensemble très prochainement susu tokoyaka mpo tolobela likambo etali révision
ou changement de la constitution parce qu'il y a des alliés actualité. Alors pour la délice sanga bataille pas juge naturel bataille c'est le bureau pas bien bien comme ça aille ba côté nini ya kozala toto ni bido boto le popo zala tellement ebele kolanda biso. On a remercié déjà Nicolette moi c'est Pembe donc to pesi mbote belé to ko ko bosanate mama Yohan donc notre consultant et puis maman Laurence il y avait la tomba collé j'avais dit et depuis Japon monsieur mbote belé ambassadeur le Kumona Senda Chibolela le bureau le plus compétent toujours dinga ya vena et donc to ko bosanate refait qui sont merci na Junior Kapaya. Merci à la grande équipe ya Tindika, merci à Bakongolo Balandaki biso. Ba baza pour changement constitution, vous se manifester chaque fois dans ba commentaire. Obe bomoni ke changer te, bomona ke simba te. Bon commenter kaka parce que biso tolobi ezali démocratie, to pesi batunyo so maloba. Boloba oboko koloba, mais to pekisinde ba sango na ba FCC na ba PPRD makambo constitution bango ba na droit kolobela te parce que biso to na kanda kabila te kabiso mboka akotsa ba Rwandais apesa bango ba nationalité apesa bango belo ndenge na ndenge surtout makambo boka ko kabila tika mboka na kimia guerre silaka te basinaka d'accord na parti CNDP ya Laurent Kunda bazo ba policier na ye bazo ba soldat na bango ya ba Rwandais bakotsa na armée na biso bakotsa na ba service na biso public ne boka ko kimia na ya kozwa biso kokotsa na biso batu ba infiltrer officiellement na moi bo basine ba benga on peut accord de paix le lotala est-ce que tozalaka na kimia te très trembé on a le roi Joseph Kabila soko vandi ozo rêver ozo sabatu ke Joseph Kabila ozonga lobana bato yo ba zoba o ba ibi makambu te mais ba o ba ibi makambu bakamwana soki ba oki ba ko ka kanda makasi ba ko permettre te que ye aya ko sakana biso na mboka na biso kolo abatela bino abatela pe mabota na bino bobo salate bolingo ya Congo na ya ba Congolais. Bye bye.